Ntina ya communication na biso ya lelo yalina nous na soutien ya 100% na idéologie ya Junior Mandela po balobi mikolo oyo na Afrique président oyo aza charge ya Afrique eza son excellence le génie le plus sage plus que Salomon le président son excellence son éminence le roi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Imaginez-vous que non l'arbitre tozola la vie azola la te. Mais le lot alobi na ye mabete gratuité et enseignement la constitution na biso déjà article 43 et lobi que non éducation ya base eza ya ofele appliquer yango on est là tozana bango awa malgré que non tozana coalition mais l'air moko vérité bebisaka nango bilamba te vérité faut le bela yango oteno ezalaki projet na biso projet ya 18 ans etikala kozala te ata na poto 18 ans osali 18 ans na pouvoir projet yango obandaki kosalela yango te mpo na nini lelo tozwi mutu oyo a effacé bizoli ya baparents alobi voilà parents ça suffit désormais éducation de base école conventionnée gratuité il y a enseignement to appliquer éducation de base gratuité il y a enseignement je connais des familles où il y a rakeno année oyo mwana tangi apemi atikeli ndeko na ya tanga pe de sorte que ba moyen ça te lelo ba AVC na Congo est diminué voir je connais ba tout oh ba famille oyo ba témoigner ba lobby voisin oyo wana yaya ya Lukong to votaye par ignorance moi na Congo mutu ya solo frère congolais oto ebi papa na bango na mama na bango azosala makambo moko kitoko akosala biso mabete poto ebi papa na ye to ebi mama na ye chez bango pe to ebi yango appliquer na ye kaka article 43 et yo église oko combattre mokozi ya mboka pona nini yo oza église yo na mokozi ya mboka bozowela nini chef de l'état appliqué na ye kaka wala kutu eza avangu na 9 mois ya pamba siko na minito nde toloba na bino awa peuple congolais nyonso société civile donc lelo ville ebukanaka te esali nini ebukani plein ya liboma journaliste nazoyebisa yo plein ya kosala te na bamama oyo bazaki na transport babimisi maputa bazopepa balobi faci beto umela baide yo oye nango bainnovation oye nango oye na politique ya nouvelle technologie politique ya android makamba politique ya mukokoli totikeli bavoisin siko balingi baswa politique ya mukokoli wana ndenge basala na palu na 2006 babuleke no bakosala na IDPS eza oseya munene bango baza bafluo moko ya mike bakokota na oseya seul parti oyo faci aza politicien abotami na ndako ya politique tala chez bango seul politicien oyo papa na bango kamati ndako na ye ya kolala ya famille atie yango na disposition ya parti politique donc eza neti Jésus akufi na ekolusi yango papa Tshisekedi asala akamata ndako na ye lelo moko akokaki koteka yango eza vilain alobi na tiango na parti tant que tout ba parti ya mike awa baza ba locataire mususu oyo yaya ya Lukong keita njai o papa na mama toyebi te poto yeba papa ifoto benga top Congo na mama aza na permanence moko ya mukara en face na président Kamel on dirait dépôt ya sima permanence ya muke boye ozoloba oza na base kuna na kati bakokota ndenge ni lelo tala kaka bandoki balokisi mbula mais biso IDPS soki olokisi mbula yeba keno nde otumboli IDPS na se ya mbula tobeti marche to marché talaka père moko azaki na Range Rover na ye auti France vraiment papa na sepelaki na maloba alobaki alobi c'est pour la toute première fois Congo marche ezosalema neti na poto etikala kosalema te amoni le chat bazo marché mutu abuki eloko mutu te asili eloko mutu te abuki te voire même bana ya ba maternelle bana ya 5e
balobi yaya memanga na Mukongo na soutenir chef de l'État. Na minute oyo ata soki babandeli élection 100 fois. Papa, bokopola na bino aller retour. Bokosala remontada ndenge nini bazomene yo déjà 11-0 na 77e minute. 11-0. Premier mi-temps 6, deuxième mi-temps 5. Et ça dit 11-0. Si quand il y a remonté dans le Okosala, on a monoconi. Yango tolobi, ba voisin ba kotuna ngulu. Ngulu pe aboya kata salini. Alobi botuna même alobi nini. Asili si alobi botuna nya. Nya alobi nini. Papa Fachi azosala musala. L'air biso tozo la marche kotoyo ya ko soutenir ba œuvre ya mokozi ya mboka wana vient na pepo inde tina Uganda na ba crime bango basala bisala sala na ba Rwanda na ba Burundi. Il faut pas dédommager, pas indemniser Congo na 10 milliards de dollars américains. Bato babandaki ko tia munoko o budget baloba lisu. Imaginez-vous. Idéologie oyo ezalaka kaka na IDPS. Biso awa na IDPS toyaka pona mbongo te, toyaka pona musala te, mais toyaka pona bolingo ya parti politique na biso. Toyebi keno ata lelo te, lobi tokozwa kaka musala. Papa na opposition tosali combien d'années? 37 ans ya opposition. Lelo na 9 mois ya pamba okozala presse ya nini? Musala l'air ekoya ekokota biso awa na ndaku oyo papa na biso atikela biso. Yo koye la biso ambrie mate. Biso toza ba parti oyo lelo marche ya lelo ni 10 francs mais tosali yango na bolingo ya parti na biso moko. Pour Fachi aza mwana nzambe. L'air ba retirer signature le 12 novembre. Oyo toko fêter une année mardi. Donc, jour en gros, et journée moko, et la journée moko historique. Parce que jamais salement. Pas de lobby papa, toboyi. Décret kaka différence. Aux permanence la biso. Na permanence ya Lukongwana. Différence c'est ça mune. Na toilette na biso awa na kati. Et l'équipe permanence ça y na mune. Musika. Permanence mukebo yo ndire de poyasi. Yasima. Ozo sala makele Léon Teno, ngai na sana base, na na sa président ya fibo. Sina mbriema. Awa biso ti tosaboye, tosaka kana idéologie ya IDPS. Tara batwala muka na kina nyonga mutwala muka moko boye akangisinga na keti na boloko po baye ko solliciter ngana koma mutu ya mwana wana oyo azalaka na makambo abale kuna na lobi na boyi na nganga na sa mutu ya IDPS basali ba mayu ya na bango na kumba na beti 3 mois na boloko 3 semaines na boloko tina saboye fatigué tara na bimi lobi kobima na bimi na ye na base ya mbinga lelo bien na zela. Donc mardi na kozala bien tenu yanga ya boloko nalakisa bango ke non justice ya solo ezongaka te esali nini journaliste na kopapola bato ya justice na makambo nga na moni na boloko mais oyo eza sujet mosusu to na cheve na no sujet oyo tala degré ya bato batondi na minute oyo soki oke na ba parti politique mosusu soit disant okokuta kuna nde ezali bandako ya bafazer mosusu akomi koluise kutu parti politique na ye ekomi église mwana wana ya matama oyo papa mokolo auti kobalaka kala mingi te wana akomi koluise parti politique na ye na église zo degré ya mpiaka sikoyo opposition ngo ozosala oza na eloko te. Papa Tshisekedi l'air azosala opposition azala plusieurs fois ministre azala plusieurs fois ambassadeur azala plusieurs fois député. Imaginez-vous na 1997 vers déclin ya Mobutu accueilli qu'on se faire opérer na Suisse na Lausanne. L'air vidéo on a docteur na ya conseillé que non il faut akende na repos médical. Mobutu accueilli na ndaku na ye na Nice. Mais papa Tshisekedi azalaki opposant na ye ake kotala ye na convalescence na ye na France. L'air akuti wana abi
ba journaliste batunier à l'époque Colette Brackman azalaki envoyé spécial journaliste belge batindaki na France pour azwa papa Tshisekedi interview ayebisi boye na ye kotala Mobutu parce que azande konanga ko congolais yo sikoyo opposition yo ozosala eza opposition to eza opposition UDPS viva viva Perler aye a proposé Mobutu boye oyebi ba rebelle ba récupérer déjà 3 quarts ya mabele na biso ndenge baso ya wana il faut toyokana na bango tosala na bango musala Mobutu lera azongi na convalescence na ye à l'époque bayamba ye ya liboma na kid à l'époque toalaki na banke Mobutu aye koloba no namoni muto oyo aza na baide ya bien na anome papa Tshisekedi premier ministre boyeba je na ye ezalaki bongo le anome papa Tshisekedi premier ministre papa Tshisekedi asali déclaration le bini wana après 3 semaines j'espère ba le na bosani date papa alobi il faut na sala déclaration na déclaration papa asalaki papa alobi Mobutu azongi anome nga premier ministre te mais Mobutu azongiseli nga ki premier ministre nanga o bavotanga na conférence nationale souveraine Dieu asala 3 déclarations déclaration ya liboso alobi il faut bapesa ba rebelle 4 ministères à l'époque ministère ya affaires étrangères ministère ya intérieur ministère ya plan na ministère ya agriculture j'espère ezalaki basisi mususu na bosani UDPS viva Mobutu atali me papa oyo nini yango azosala UDPS viva à l'époque Mobutu lera aye kotala lobi non ça ne va pas alongoli aye kozongisa type mo boy wana na bosani comme bolingi ngunza likulia aye kozongisa likulia à l'époque toalaki na secrétaire oyo babengi na kombo les égyptiens oyo Boutros Ghali ayaki kotinda Lakhdar Brahimi oyo alaki conseiller na ye oyo tokomaki na des institutions bombo ke komaki na crise falaki kobandela lisusu ba élection yo à l'époque papa na bino bazalaki wa l'air moko ba mususu babandaki otela na bango poisson na kapolo wana mususu azana ye kuna na bilanga papa na bango oyo soki azalaki na Cameroun soki azalaki pétrolier soki abandaki koteka pétrole wana déjà Fachi azomona événement nyonso ezoleka na misu na ye donc akoli na ndako ya politique oyo nyonso azo appliquer eza netika nde mettre aformaka mwana na ye l'air sikoyo ya komba akomi kobenda ba image oyo papa na bango atangisa ye azo appliquer yango Fachi azo appliquer lelo congolais nyonso valeur ezongaka te esali ezongi est-ce que lisolo ya $10,000 na époque ya bavoisin totikala koyoka yango awa sikoyo bana France bana Lyon bana Paris bana Nice bana Bordeaux bana Marseille donc France eza tombé balobi banda bayamba Abdoul Diouf oyo ya Sénégal deuxième président oyo bakoyamba na triomphe na honneur na France eza son excellence Félix Antoine Tshisekedi sa majesté Fachi le roi oboyi salamu kilina awa biso okozela de fait chokole olemba biso na Fachi tina 2500 Fachi azaona akoumela ndenge ba Abraham po nzamba kozongisa pena ba biloko po makambo Fachi azosala nzamba kozongisa ba biloko wana Fachi azosala 320 ans maintenant zela na silsa elongi ya Fachi akopepa na Champs-Élysées c'est du jamais vu Tour Eiffel ekozala décoré na kombo ya Fachi be yo siko sala baje papa bino bayebi papa bango bayebi mama bango bayebi kotoyeba papa na ye il faut babenga topko oye moko akoli na lingwala ye moko akoli na nji mwana akoli na njili azande ye moko na mwana akoli na limete papa tika makelele papa journaliste okay
Bien sûr que non, et ça affaire privée, la Rosimba, moi vie privée, et puis la colobela. Au moins, il a vu Moutema Mabe et Foutarate. Imaginez-vous que non, bon, il y a intérêt, l'État qui ça y a un été. N'attends moi pas si, moi bébé, ndenge ça la kaka soit qui système. Bah moi peke beta qui, mon cher, et denga nanu, na Franklin. Le téléphone est ça en simple. Base bayebi. Moi na oyo papa Tshisekedi atika mukia kola kata salini. Akoli. Moi na koli numéro de contact nanga ezali plus 243 81 168 71 71. Plus 243 81 168 71 71. Voilà ce qui obéit limbala moko moi na koli na si. Merci beaucoup. Merci mon cher. Merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.